Alerte, alerte, nabatu nyoso, obazwa ki invitation, lobi na butu. Ezan adresse ya sal, en tout cas, bo gardango, jalousement. Batu nyoso, obazwa ki deja invitation, lobi na butu, naba telephone nabino, po na mariage ya Karine Mokonzi, na mokola lelo, bo garde b'invitation na bino, adresse surtout jalousement. Kola kisa moutoute, même oya famille na yo. Bandeko, adresse wana ezali, sal oyo, ezali deja yako bongama. Ndeko gardango malamu. Bamisusu nanu b'invitation e komite, mais bel et bien lelo ezali mariage coutumier ya Karine Mokonzi la baronne invitation et kokomela yo nteko bongama zala ya kobongama pe garder yango jalousement bo garder yango na ndenge moko ya kosakanate model obombaka document na yo tango tambo la gana yango. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na ba randonet. Mbote ba toyo, balingaka, rando, na ba oyo, balingaka, rando te. Mbote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote, banamike, na ba bebe. Mbote, ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, bandeko, bel et bien, bomoni sal bisika e kozala. Kasi adresse yango, batu oyokaka, bazui invitation, bangonde bayebi adresse. Bandeko sal oyo ezali esika ya kobombama na ndenge moko ya kosakana te. Normalement mariage coutumier ya Karine Mokonzi elinga kozala libanda metala kaka na malili ya mikoloyo e kozala kaka na kati ya sal. Donc na mukola lelo samedi ezali bel et bien mariage coutumier ya Karine Mokonzi. Kaka lobi apopolaki bomonaki rando wana ezalaki esigne pona kobungisa nde bazozo. Mais entre-temps, tango la baronne azako sala rando bandeko si bozwaki invitation ba oyo bazwaki yango lobi kaka vendredi. Misusu bazwaki avarando, misusu bakozwa lelo. Alors, oyo bozwaki na moma ya rando, bozalaki komituna, mendenge nini tozwi invitation, kasi ye azana rando, bel e bien na kanisa, bozwaki susu message binomoko bozana yango. Batu oyo, babengisi na mariage kutimye, bazali mingite, bomoni pe sali bisikeza, ezali ya batu. Bakokokota, vraiment ebele, mais ezali kalikile. Ndenge bomoni na ba table wana, tango batye si table, na table moko batye si chaise, elakisi, batu misatu kaka bakovanda, distance ya 1 mètre. Alors bandeko, bel et bien lelo mokolo ya samedi ezalite oyo ya lelo ngulu akolia mwana na ye ezalinde mariage coutumier surprise ya Karine Mokonzi. Alors awa na lobiango lelo bazozo bakokalisusu eloko mokote surtout nouvelle oyo alerte oyo na pesi na ba oyo bazwaki deja invitation na ba oyo bakozwa lelo pamba te
bino bulandaka deja ngai. Yango na cheni bino pe ndambu ya image ya mariage kutimie ya Karine Mokonzi la baronne. Bel et bien Karine Mokonzi na mukola lelo mariage kutimie ekosalama na ndenge moko ya kitoko. Pona bakado bulandakaka model balobela ki na chez Mokonzi pe bo accéléré kotinda bakado na bino. Même lelo soki comité lobby problème ezate kado mariage e continue na ndenge kaka elobomaki na chez Mokonzi. Kado ya mariage nini kutimie oye kosala malelo simande deuxième kado na kanisa biso nyoso toyebi yango ezali ndenge nini. Baza kolobela biso tango nyoso na mboka Rovino, na Tony Gere, na Linda la Nouvelle Riche, na chez Mokonzi ezali kolobama, se kolobama, pe na basit oyo, elobela ka Karine Mokonzi la baronne. Pona mariage kutime ya lelo, basit oyo elobela ka Karine Mokonzi la baronne, bako lobela ngo, pe bokomona mariage na kati ya live ya chez Mokonzi yemoko ekoleka en direct boko vivre yango. Sécurité eza kitoko, mariage ekosila tongosa ekozala kitoko, makambute na minuit na 2h du matin evokatana ekosila penza te lobby na tongo ya 4h du matin te mais ya 9h du matin. Alors bandeko kunande bako panzana ba verbe ba 15h 17h na ba o bako tika la kuna pona ko bongisa biloko pesal. Bandeko bel et bien na mukola lelo oyo na koloba na bino ezali mariage kutimie ya Karine Mokonzi la baronne mama na Rieta Kikuli madame ya Eka Eviki Kuli. Bandeko ba chinois oyo bazali invitete boyebi yango mariage kutimie ezalaki annoncé batu bakozala muke surtout ba membre ya famille nde bakoleka bozalaki pe annoncé ke bakokabola kaka ba invitation vendredi na samedi na direction ya salle kaka mbala moko. Yango wana nga papa robo tangu na jwe invitation nga image ya sal na zana ngo deja yango na chelibino komelinga lelo na chelibino pe yango lelo bandeko bel et bien lelo mariage kutimie ya Karine Mokonzi la baronne. Alors bandeko na biso bazozo bisika bozali michopo eningani michopo e baluki. Alors bandeko video oyo ezali kaka simulation ezali kaka ndenge mariage kutimie ya Karine Mokonzi ekozala mais ezali nango lelote o ezali kaka pona ningisa bazozo michopo na kanisa na ngonga oyo michopo na bango ezongi na place. Mais na kanisa fuma bande la video oyo 2 à 3 fois ba yoka penza soki na lobby mariage ezali to na lobby ezali kaka simulation mariage ezana ngote mukola lelo eloko moko te ezali kaka eka père ba petit na Karine Mokonzi la baronne Henrietta Kikuli Henrietta de Jésus bazali en famille na sala ki yango kaka ne bandeli na lobi boye na ningisi bazozo michopo na maseke me na lobi sikoyo ezalite na zalisi bazozo fobata la kaka video oyo 3 fois voire même 10 fois pour papa sans froid po ba comprendre po michopo na bango po zonga na place ekosenga penza bayeba papa robo o lobeze solo to ya lokuta
olobi ya solo nde onigoko sabiso ezana ngo ya lukuta simulation me biso togo sirve ba sal nyoso total apenza soki la baronne a Bali na yebi ba ide na bino bazozo me bo bundana na yango bo bundana michopo e baluka bino nga papa robona sala nini na sala nini na seki bino bazozo mokili yango ezali penza elengia. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zoulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça nous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zoulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça nous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zoulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la pesa nous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.